Bandeko balandi ya Sentinelle TV, lelo intercession na biso toza na direct ya Genève na Switzerland, esika wapi toyaki na mosala Nzambe ya ba cellule kobondela famille par famille. Nzambe a visite biso, ezoleka malamu. Alors vendredi ya lelo tozali kobondela, kokumisa Nzambe mpe kosambela mpo na sujet songolo ya ba dossier na ye okuta awa na Genève. Genève ezali mboka monene et puis ba misusu oyo bozolanda biso na ba mboka mosusu, tokoki mpe kosambela mpo na ba dossier oyo ezoleka na ba mboka na bino, makambo nini ezoleka na ba mboka na bino. Alors tozokende kosambela, kosenga na Nzambe nanu mawa na ye ezala likolo ya bomoi na biso, mawa na ye likolo ya ba église, parce que bandoki bakoti ebele na kati ya église, bazo détruire bana na Nzambe, baza kobebisa ba vie ya bato. Yango biso lokola toza bato basambeli bao balelaka mawa na Nzambe na bomoi ya bato, tozokende kotombola mongongo na biso kolela mawa na Nzambe ezala likolo ya église na ye, mawa na Nzambe ezala likolo ya ba pasteur, mawa na Nzambe ezala likolo ya bakambi ba oyo nyonso basambelaka, ba oyo nyonso bayebi Nzambe. Mawa na Nzambe ekoki ezala likolo na bango, molimo na Nzambe epesa bango ba révélation, molimo na Nzambe etambola na bango, mawa na Nzambe ezala likolo na bango, mawa na Nzambe ezala likolo ya ba église nyonso, likolo ya bakambi nyonso, bana na Nzambe ya solo, ba oyo bayebi Nzambe. Nzambe avisite bango, abimisa bango na ba église ya bato oyo bazali na misala mabe, bato oyo bazwi Bible mpo bayiba, bazwi Bible mpo baescroquer, bazwi Bible mpo baboma. Mawa na Nzambe ekende kozala likolo ya bato wana, abimisa bango, afungola bango miso. Tobondeli. Nkolo oyo oza Nzambe malamu, oza mobateli, oza motomboli. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo na yo Narcisse de Sanra, kombo no Cèdre de Liban, kombo no le soleil levant, yo oza la manne cachée, ozali omniscient, omniprésent, yo nde Nzambe malamu. Vendredi ya lelo toye konetola yo, vendredi ya lelo toye kosanzola yo, vendredi ya lelo toye kokumisa yo. Kombo na yo ebandeli mpe suka, kombo na yo Nzambe malamu, kombo na yo mobateli, kombo na yo motomboli. Yawe yo otombolaka, Yawe yo obatelaka, Yawe yo onetolaka. Yango biso bana na yo toye kokumisa yo, toye kosanzola yo, toye konetola yo, toye korendre yo gloire. Mokili mobimba egumbamela yo, mokili mobimba esanzola yo, mokili mobimba eyebaki oza Nzambe. Kumisama na yo Yawe, netolama na yo Yawe. Yo nde Nzambe na bomoi, yo nde Nzambe na mawa, yo nde mobateli malamu, yo nde mosungi na kokamwa, yo nde mopesi, yo nde motomboli. Kumisama Yawe, sanzolama. Eza na Nzambe moko te aza lokola yo, eza na Nzambe moko te abatelaka lokola yo, eza na Nzambe moko te atombolaka lokola yo, eza na Nzambe moko te akokani na yo. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, solo moko te, moko te akokani na yo, Masiya ye, moko te akokani na yo, nganga moko te aza lokola yo, marabu moko te aza lokola yo, solo moko te akokani na yo, Masiya ye, moko te akokani na yo. Bobele yo Yawe, bobele yo ye, o bobele yo ye Yawe, bobele yo, mosusu te Yawe, mosusu te, solo mosusu te Yawe, mosusu te, mosusu te, mosusu te Yawe, mosusu te Yawe, mosusu te Yawe, mosusu te, solo kaka yo Yesu, kaka yo ye. Solo kaka yo e Yesu, kaka yo, kaka yo e, kaka yo Yahweh, kaka yo Yahweh, kaka yo Yahweh. Mosusu te, Nkolo mosusu lokola yo aza te. Moko te apambolaka lokola yo, moko te atombolaka lokola yo, moko te anetolaka lokola yo, moko te akokani na yo, moko te abatelaka lokola yo. Ozali Nzambe na mawa, ozali Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe na bibele, Nzambe na mawa, mobateli malamu, mosungi na kokamwa, motomboli. Nkembo, lokumu, masanzoli ezonga epai na yo. Tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe. Zwa na yo lokumu, yo Nzambe na bilaka, yo Nzambe na bibele, yo Nzambe malamu. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, Nzambe malamu. Totondi yo Yawe, zwa na yo lokumu, oyo oza Nzambe. Netolama na yo, oyo obongwanaka te. Kumisama na yo, yo oza mozalisi malamu, yo oza mobateli. Mokili mobimba efukamela yo, mokili mobimba enetola yo, mokili mobimba esanzola yo. Nzambe na mawa, Nzambe malamu. Nguya na yo Yawe, nguya na yo e, nguya na yo Yawe, nguya na yo, nguya na yo Yawe, nguya na yo, nguya na yo Yawe, nguya na yo. Namona yo Yawe, namona yo, namona yo Yawe, oh namona yo, namona yo Yawe, namona yo, namona yo Yawe, namona yo, mimonisa Yawe. Mimonisa, mimonisa Yahweh. Mimonisa, mimonisa Yahweh. Mimonisa, mimonisa Yahweh. Mimonisa, nabila yo Yahweh. Ngai nabila yo eh. Nabila yo Yahweh, oh nabila yo, nabila yo Yahweh, solo nabila yo, nabila yo Yahweh, oh nabila yo, mimonisa Yahweh, mimonisa. Mimonisa Yahweh, oh mimonisa, mimonisa Yahweh, mimonisa, mimonisa Yahweh, e mimonisa. Oh baseki pe mingi e, solo batioli pe mingi e, Yaya kita osala, yaya yaka tomona, osembola loboko, sembola loboko, yaya tango ekoki, Yawe kita osala, yaya, oh yaya e, e yaya, yaka noki e, e yaya nyonso, oh yaya, kita osala e, solo yaya, mopesi na nyonso, oh yaya, tobeleli yo e. Ba soucis eleki motema pasi o. Ba chagrin eleki motema pasi o. Ngai nabondela yo papa eyano te o. Mbula zomi ekoki yaya yanola bana o yaka e yaya yaya e yaka e. Zonga e yaya, eglise ebebi e. Sala e yaya, kita osala. Zonga e yaya, bandoki batondi na eglise na intercession e yaya. Na ya ba pasteur e, kita e yaya. Bandoki moderation e yaya e yaya. O kita osala e yaya e, basusi eleki motema pasi o. Ba chagrin eleki motema pasi o. Uta na belela yo ata eyano te. Mbula ebele ekoki papa yanola bana. O yaka e yaka solo e zonga e. O yaka solo e sala e. O yaka solo tomona e. Kolo kita osala, kita tomona. Sembola loboko na yo, oza nzambe na banzambe, oza mobateli na babateli, ozali motomboli na batomboli. Soki obateli te nani akobatela? Soki otomboli te nani motomboli? Soki osanzoli te nani akosanzola? Tomitiki, tomikabi kati na maboko na yo. Kita osala Yawe. Tala esika bazotatola kombo na yo. Satan azo régner. Satan akoti na église. Bandoki bakomi ba pasteur. Bandoki bakoti na intercession. Bandoki bakoti na modération. Bandoki bakoti na misala na yo. Nzambe sembola loboko na yo. Nzambe sembola loboko na yo. Monguna Satan akoti na kati na etonga. Monguna Satan azobebisa ba foyer. Monguna Satan azobebisa ba foyer, bana, ba couple koboma na mboka Suisse, na mboka Genève, na mboka Lausanne, na mboka Neuchâtel, na mboka Zurich, na mboka Manchester, na Londres, na Paris, na Bruxelles, na Amsterdam, na Suède, na Stockholm, na Kinshasa, na Brazzaville, bazali kaka ndenge moko. Yawe kita osala, Yawe kita osala, sembola loboko na yo, bimisa ba oyo ya yo bisika ya ba pasteur ya misala mabe, bimisa ba oyo ya yo bisika ya ba eglise oyo ezo travailler na puissance ya monde pandemonium, bimisa ba oyo ya yo, protéger basali na yo. Yo ozali Nzambe, ozalaka nsima basali na yo, ozali Nzambe, ozalaka nsima liloba na yo, ozali Nzambe, ozalaka nsima basali na yo, ba oyo ya yo. Monisama Yawe, monisama Yawe, monisama Yawe. Bana mike mingi bayaki na eglise mpo bamona loboko na Nzambe, mingi balokami. Koma moto akoya na eglise aluka elongi no mpo akota na lola, aye komona kindoki. Ndenge tomoni na bamboka ebele place totamboli, sembola loboko no Yawe, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo Yawe. Esika nyonso tout monde de ténèbres, esika nyonso tout bato ya misala mabe bazali, baoyo ya yo babima, baoyo ya yo babima. Sembola loboko na yo, fongola peuple na yo miso, fongola bango miso ya molimo. Sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe. Na mboka oyo eza na ba pasteur baya na misala mabe, na bakisi, na bisimbasimba, basimba bato na mitu, babondela mpona bato, bato ba vie na bango ekoma bloqué parce que balokaki bato wana, parce que bablokaki bato wana. Soki eza na moto azolanda biso nkolo eke alekaki na situation wana, loboko no mobali ekende kokangola, loboko no mobali ekende kofongola, loboko no mobali ekende kolongola oyo nyonso ya monde pane ya monyumu batiaki na ba vie ya bato, oyo nyonso ya freinage, ya blocage, femme de nuit, mari de nuit, na kati ya bomoi ya bana na Nzambe, na nzela ya eglise ya bato ya misala mabe oyo basalaki mpona kobloke bomoi ya bato. Totelemeli yango, totelemeli yango Yawe. Tosopi makila no etangaki na Golgotha, epurifie corps, âme, esprit ya moko na moko oyo azoleka na baka wana. Loboko no mobali eleka na kosala. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Bapaganu bamona yango, bakumisa kombo na yo. O Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo. Solo Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango, bakumisa nkombo na yo. Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango, bakumisa nkombo na yo. Belela, belela Yawe, Yawe na bikamwa. Belela, belela Yawe, azalaka na lola. Moïse abelelaki Yawe. Moïse abelelaki Yawe. Yawe ayanolaki na moto. Biso mpe tobeleli Yawe. Yawe kita lelo osala. Oh Yawe, Yawe na bikamwa. Sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango e. Bakumisa kombo na yo. Belela, belela Yawe, Yawe na bikamwa. Belela, belela Yawe, azalaka na lola. Tozokende kobelela Yawe na bikamwa, akitisa bikamwa na ye bisika bato bakangolami. Akitisa bikamwa na ye bisika bato bakangami na miongo na Satana. Akangola peuple na ye miso. Asala ya minene. Bato baza na blocage, bato baza na ba problème ya malade, bato baza na problème ya kobota, bato baza na problème ya misala. Yawe kita oleka na kosala. Ozali Nzambe malamu, oza mobateli. Hein? Olobi? Nazozwaka ba fleur sikoyo nayo continue kosambela. Loboko no mobali ebatela bango, bapaster ya solo, loboko no mobali ezala na bango. Tomitiki Yawe, tomikabi kati na maboko na yo. Yo Nzambe na kimia, yo Nzambe malamu, Nzambe na biso. Mouvance na yo emema biso, mouvance na yo etambola na biso. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, eglise na yo na maboko na yo, ba pasteur oyo bazosalela solo na maboko na yo, bana na yo na maboko na yo, bayembi ya solo na maboko na yo. Soki eza na moto abetisamaki libaku mpo na mo pasteur, mpo na interprète, mpo na modérateur, mpo na mokambi ya intercession, mpo na mama songo l'église, zongisela ye foi, zongisela ye kondima, mpe guide ye esika loboko no ezali. Baoyo bazotravaille na kati na miongo, pasteur aza égoïste, alingi koforme te, alingi kotika chair te, alingi bana na ye bateya te, alingi ye moko du premier au 30. Kolo kutana na bango mpe bato ya ndenge wana, yo moko juge bango mpe yeba kosukisa misala na bango, parce que mosala na yo ezali koforme mpe kokomisa bato nyonso ba disciple na yo. Soki oforme ba disciple, fo moko na moko aleka oyeba niveau nini aza nango ya connaissance ya parole mpe ndenge nini azopartage mpo oyeba koguide. Totiki eglise ya Suisse na maboko na yo, mboka oyo tozali. Totiki eglise ya Angleterre na maboko na yo. Totiki eglise ya Congo na maboko na yo. Totiki eglise ya monde entier, surtout ya diaspora na maboko na yo. Totiki eglise ya France, ya Belgique, ya Hollande, ya Canada, ya États-Unis na maboko na yo, ya Finlande, ya Espagne, ya Maroc, ya Congo Brazzaville, ya Gabon, ya Burundi, un peu partout na maboko. Même église ya Rwanda, totiki yango na maboko na yo. Eteya bato sango malamu, batika kicriminel, batika kikuluna, batika bongo kosala génocide, parce que kala mingi ti ozoya. Tomitiki kati na maboko na yo. Zala Nzambe mobateli. Visite couple moko na moko eza na problème, visite ndeko moko na moko azolanda biso, pesa solution na baoyo bazoluka yo. Yo oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu. Na bakombo nyonso, kombo nani eleki nguya? E kombo ya Masiya. Eya na ntongo to na pokwa, nga nabeleli kombo nini? E kombo ya Masi. Nga nabeleli kombo oyo, kombo na yo Masiya. Kombo na yo yango lobiko na nga, kombo na yo yango miracle na nga. O monguna longa te, monguna. Na bakombo nyonso, kombo nani eleki nguya? E kombo ya Masiya. Eya na ntongo to na pokwa, nga nabeleli kombo nini? Ye kombo ya Masiya. Tobeleli kombo oyo, kombo na yo Masiya. O kombo na yo yango libiki na nga, o kombo na yo yango miracle na nga. O monguna alonga te, monguna alonga te. Kimia na Yesu eza na moko na moko. Totiki pokwa lelo na maboko na bino. Nzambe na lola avisite bino, ayanola losambo ya moko na moko oyo nasengi na oyo tosengi te. Nzambe apesa eyano, mpo alobi ete ntango bozoya liboso na nga, bomultiplie bavaine parole te, mpo avant kutu bobanda koloba, ngai nasi nayebi baposa na bino. Nzambe apesa solution na problème ya moko na moko. Botikala fidèle na Sentinelle TV. Tomonani mbala nsima. Merci, bye bye for now. Sentinelle TV en direct ya Genève. Bye bye.